news auto tota la bisonyo sona kata internet edingwe moto na ngenge auta ki kozala dérangé na maladie makasi na hôpital nzamba salingolo abimi mais dingwe alobi makambo o ezasi profond edingwe alobi botika kotungisa kofi olomide po nazali mwasi na ngai o edingwe alobi eza vrai to o edingwe alobi eza faux edingwe perte de mémoire to o eza juste mambazo loba ayebia bolanda ndenge edingwe alobi ke kofi botika kotungisa po aza mwasi na ye mamami atika ye na maboko na ye tolanda Moi, c'est Nélan. Na mwasi mama bana na ye mama Lia. Ako misusi ta femme de mama na etanga kufi atikina moka kufi. Donc sonne que mon bali na mwasi. Ta ku ko lingani. Mon bali moko ta ko na te bango mena se mwasi na ye. Mon mwasi wa ko na te mena. Ya hala boka ko edingwe moto na ngenge. Oui, c'est vrai. Tu as bande ko ta femme. Mais c'est ta femme. Oui, c'est mon épouse. C'est un non, il n'y a jamais ma bête comme la femme na yo. Double brassard, Emmanuel Nanda, boss. Avant qu'on compte dans le domaine, il y a Masolo Nabissu Alilo. Tu as dit qu'on peut s'embouter dans le couple à Marcolino d'Aroma Claudio. Force plus force égale à force. Clarisse Lopengi, moi ça pembe. Sokomoni Bango. Oboko ndima bango me motema no zo forso ndima bango. Voilà. Yabino ndeko yo ye lisusu. Artiste, styliste, modeliste, créateur. Moye ko le pe molakisi. Mwana zali mosale pe molobe na yawe nzambe. Yeyo. Lumière Kambulu. Desejo a toch calorosa boa vinda. Mokolo malamu na biso banso. Topé sa kaka merci mingi na batali pe balandia réflexion. Samedi eza samedi ya makambo ebele. Ba concert ezali. Ba fête ezali, ba événement ebele, ba soirée ebele, ba lolenge ya makambo ebele salama mingi na samedi pour les week-end. Yango topé sa bino kaka merci likola mesoza le baso au baxaté pourquoi? Bo pe sa kata na bino ko si porter biso pona iner ezay ebele to pesa bino pena longonia o eza réflexion chaîne na bino chaîne na biso ya bana na nzambe pe bikelamu na nzambe atolobelaka tout sauf kofinga nde ezali policy o ezali ya réflexion moto nyonso o alinga kontakte biso na chaîne na biso réflexion soko lingi mituna na yo eleka na TV numéro na biso ezali pete plus 44 79 57 16 93 94 numéro oyo okoki kotu na mituna tosalaka ba video mpona ko répondre mituna pe tout ça la vidéo pour na pe ko tuna mituna a to lobaka na réflexion moto aliki moto awa azalite na ndenge ya biblia ya apôtre Paul azolobake to prophétisa kan parti pe lo lenge ni to sala kamisala no sala kango en parti et le mona bino ya moto zo pousa musala pe zo tambola malamu pour na bino bozo soutenir biso ko tala na bino ko partager na bino ko pesa ba advice na bino ba conseil na bino sinon tu sera biso kitoko biso to lobaka wa koyebana ezali synonyme ya koyeba ve
Kotala est un synonyme à comment on avait. Kotuna est un synonyme à bozoba avait. Namael na biso ya moke, namael na bino ya ebele, so to sangisi yango, toko vimbi sapati. Libota, société, banda kuna mabala, eko zape kimia. Na apesi, merci mingi, vraiment, mingi. Na bande kone so wasa lepso ya video. Sinon te toza na esengo na bino makasi. Po na izape moko ya bino na batali, na bande kone wasa video, paso soutenir chaîne oye kene liboso. Chez nous, il y a Motonioso. Chez nous, il y a Mbaka Motonioso. Tomoni, bande ko baleka ki, koloba makamba bo koko, makamba bo nzambe. Ezali ko dependre yon de ko yozo tala. Plas yo ko mona yo zali malam, zala wana. Plas yo ko sosola ke zali malam, kende wana. Ah, biso to yaka ko imposete. Tu as dit que tu as believe au songolo. Oyo moni, ezali malam, zala wana. Merci. Bambote nangai. Na kozang sate na coach, manager, mama. Merci. Na nos yeux au sala. Sous sa bon moide, mer sambanda. Yo li ki bango. Wanangai. Faka kent, fermino. Moninga ya seke seke. Adam la foudre. Tokozangi sakate koloba molie sabia moi sa propre. Eyokane yenda linga kande bongo. Aseki. Mutuna pato kota na seje na pisalelo. Mutuna ya semeni o yozali. Tsoko lelo mwana na yo a ye. Ya Eglise de Noir a ye pa na yo. Yozo la kisabana na yo. Edoloji ya kondima na yo. Peut-être aux chrétiens, peut-être aux musulmans, ce que moi n'avais que non, banda lelo papa, maman, na lingi soko sangana soso na kondima na binote, na changé religion ou bien na changé kondima. Oyo azala na bokoko alinga koma na chrétien. Ozala azala chrétien inga koma na ye musulman. Ozaka musulman inga koma na bouddha. Ozaka bouddha inga koma na ye moto a bokoko. Zali ke soki moi na ye liyo, mutuna wana ka linga déplacer na ye. Religion a changé na ye a sala o ya mone zali malam. Yo mo boti. Réponse ne kozala nini. Moutouna semeni ya mwana. Si je na bisu ya lelo, to zali kolobela o ezali kote pate panamo ya lelo. Lelo ezali 25 novembre 2023. To zana konser mon nene. Lelo. Na poko ya lelo, ya fali ipupa timba. Muninga ya seleo, please this. Mastanae ya bomwana, karche moko. Azana konsera makasi. Lelo. Vendredi, le 1er décembre, Inosbi, azali kobeta na Belgique. Grand concert. Ma préparation, il y a un concert à Mineno, tout ça, il y a un boka Oyo, il y a Europe, il y a un Gouana. Lelo, ezali kopela, ba combattant, na batu ya fali, ipupa, pour na concert à Lelo. Kita kita ezali kuna, ndongwana, ndongwana, ezali kopela. Concert eko beta, to eko beta te. Tozongi na likambo ya koloba ete komba e banda kala pe banda na mboko ya Londres. Mwete, lumbe lumbe, mwete mwete. Ezaki na raison ke mupaya abanda kokamba mboka. Deklarasyon ezaki ki tozana bezo mwana ya mboka akota na eponga. Alor ba yokozo mwana mboko ezaki tiseke di beton 100%. Congolais. Papa et maman. Moi, na kini ya tongo pe, Tshisekedi. Président, avec respect. Mais, combat et continue. Kope laka ki ba kobe tate ba kote yate. Tomoni, babe, Masombo aleki. Maître Tshoromoma aleki. Ba pesi ba point de vie na bango.
Mais tellement combat est allé, il y a mon tomo côté bien groupe songoloté, bam sou baza d'accord, qu'on se raison, bam sou baza d'accord, qu'on se raison à te. Pas de combat, une arène, arène en France, voilà les 25 de novembre 2023, Farina, avant la côte de l'eau, la cimetière, où les rabats de Goula, nous sommes tous en Europe, au Batikala, à la côte. Bande de Goula, à Oche toche, oye toye. Oche toche, oye toye. Flèche à aller, et bien une flèche à retour. Bino bolo bini pour le cambo. Bande konangai na kosenga na bino moto nyonso oya kokene na pokwa lelo konser bobo manate bozo kisanate oya zo beta konser nde konabino ba kombata pe bande konabino boluka mwae nyonso boyokana pona nini baloba ke soko moni sosio ya mwana zo vimba se ke mama na ya zana se yango zo vimbi sanzongo Fali poupa azo beta konser ye mo kote. To na force na ye te. Fali poupa force na ye ezali gouvernement français. Fali poupa force na ezali gouvernement congolais. Wana de bobo sanate, ototo bo sanate. Pon eza bongo. Bande ko bere bazo tcha li baya, me ko beta na bango ezala anko koso. Me fali banda bana tcha defi, Si mané est très fort.
Macron a kenda ki na mboka ya Congo, bomona ki na bandal na fali popa. Seke masolo, ebe tamaki. Konsero yuza ya pambate. Ngana kose ngana bino bandeko na ngayi, refleksyon na ngayi. Refleksyon alimye kambulu, konsero yuko beta, meko beta na nkokoso. Komi wa kombata pe wakozala zinga zinga, me fali pa kobeta pe na nenge na ekaka. Pasa lobaki ataba toza mi bale misato akobeta konser. C'est-à-dire, mi bale misato bako kota, me bakombata pe wakozala zinga, pona ba mpeche konser ebeta. Me bobo sanate, tozo mwona repetisyon deja fali pupa, tozo mwona basoda, ba polis teme basoda. Basoda na wabi mapamba tena mboka wana ya Europe, seke, gouvernement che mabou. E koza la malambo yo kanapona bande komisusu oyo bazali na sima ko ba musicien ba betana malambo. Boyo kana. E loko nyonso ezana ebandeli pe loko nyonso ezana suka. Ba oyo ba beta kate oyo ba yembe la kakabila te. Lisole zayi ki ba banda ko beta ba concert. Mais jusque là, pas au bétaté. Parce que, bah, comme on tient, bah, pression, bah, pression, ça la propreté. Là, quand on va dire qu'à un moment, on va dire que, moukolo, ce qui, bah, pèse à quoi respect, que, au boy, comme il pèse à respect, moukolo, moi, nana, y'a mouké à quoi manquer, yo, à quoi bango le soussouté. Boulouka, boyokana. Bah, musicien, là, bah, combattant, boza, famille, vous avez congolais, vous avez boyokana, vous avez se, vous avez solution. Conseil malam, na kope sa fali pou paso zola na nana poko alelo yo. Na yebi ke, oko beta conseil. Pona na simana yo, bata makasi baza wana. Lena waba bata makasi waba pomba wana tota mulana, wana waba gouvernement, le de gouvernement, ezara simana yo. Alors, le ki sape message, oya peuple na yo basa ngo besoin tozo ipona likambo ya Inosbi tozo tala concert Inosbi na sima mikolo awa ekozala le 1er décembre ekozala vendredi ye pazo beta na mboka ya Bruxelles bolu ka bobongisa pona botambule longo Congo eza mboka ya bakoko. Bobo manate, makile kuyate, boyo kaneza la malamu. Tolingai koloba susuke, na refleksyon, toza la kana parti ya motote. Refleksyon, ezali cheno tozo refleksyon na makambu, tu sauf kufinga. Moto nyon sa zali welcome, ya kwa koleksa mesaji na ye, oya mwoneza malamu. Na mboka ya Congo ba ebele ba postule pona kokamba mboka. Tomoni Marceline Mido, Mandwakila, Junior Amis, Sugar, baza ebele, tozana bezu ya koyamba bino, na oya biso journaliste, ya mboko le 15, tuza na bezo kuyamba bino. To yeba. Vision na bino na mboka wane za nini. Bolingibo mema eloko nini ya sika. Oye zarate. Pebo fandi bambule bele na mboka oyo ya Europe. Toko yamba bango na sima mikolo moko na moko. Na tour. Pona to yeba kuyeba. Toba makanisi na bango. Pona mboka oye zali. Congo Kinshasa. Itoko. Eyo kani. Merci, wana tomona nimbala sima.